Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda ngai. Nga ndeko na bino Simo Poso Lobito, mobala pembe tina Dubai, mobala aleki libongo na elengi, mobala aleki mbongo asuka sanza na elengi. Ebelebela te bokolia bongo, ba faux compte bakufi, ba jaloux pe bakufi. Lala lulala. Nga wana libanga gologota. Keba nioka, ndakala meli ngando. Ebelebela te tokolia bongo. Mibalo bakabaka te, sukasuka batikalaka bango moko. Keba nioka. Aoswa biso. Bandeko, napesi bino mbote mbote ya Jésus de Nazareth, ezala bisika nyonso bozali. Grâce à ce grâce ezala na bino. Amen. Bandeko, namoni ndenge bokomelaki nga, bobengi nga mpe bobi yo noko Simbo, ndenge nini yo moto oyaka koteya biso, koloba na biso ndenge nini osoko koloba makambo ya ndeko na biso Marlène te, bango na Dieu merci. Yaya, natalaki bandeko mosusu mpe nde bazoloba, nazotala nga na observaka nde trop. Nga nayaka biyela te yaya, nayaka mpe na observe, natali argument moto nga bi ake quand même bien, mais koto efa bongisa, mais tika nga nasala conclusion ya nyonso wana bango balobi. Yaya, eloko ya liboso na libala ezalaka bato mibale. Soki omoni na libala incompréhension ekoma okota, oyo te boye, oyo te boye, soki bomaîtrise likambo wana te na libala, ebimi ka libanda, libala ekufi. Yaya, ata bovandi na libala wana, bovandi ka provisoire, soki kaka makambo na bino ya ndako ebimi libanda, seke bino mibale wana, moko na bino azomaîtrise libala te, moko na bino na kati na bino ayebi mo ya libala te. Aya mosu eza alingaka prouve bato ke na kobala ye. Omoni bakangu ndenge ezalaka, mosu abina koprouve ye na bala ye, mosu na kolakisa bino ke ngai na kozwa momi wana, mosu na kolakisa bino ke ngai na kozwa mobali wana. Omoni ndenge ekomaka eloko moko, soki mpe otie mingi sentiment, suka nango ezalaka na échec. Ya ezala boboti, soki ata oboti, soki eloko wana ezali ka ya sentiment, libungu tuloba yeba nzambe ma ya so, soki ayebi neka nzambe oyo akeba nioka, eloko eza te. Mwasi soko olingi obala mwasi, ifa yeba liloba. Mwasi soko mwasi oyo abangaka nzambe na bosolo, bokovanda bien. Papa, soko ozwi chance ya mwasi ya malamu, kumisa nzambe. Soko ozwi mwasi na malamu, papa, vanda. Tala yango nde tozomona. Tokopesa Marlène faute to topesa Dieu merci faute te? Bango mibale nyonso baza kaka bato. Il faut toyeba cause nini Marlène akoboya Dieu merci. Mpo na nini Dieu merci, mpo na nini Marlène aboye? Il faut kotuna wana, parce que ntango balinganaki, bolingo ti babota, balinganaki. Mais siko ntango ndenge nini kaka na moma moko bo wa kolingana ezalaka kolingana, tokozwa bate ebele, mais divorce ezwaka ya baseconde. Yango ene ekei ya libala. Bana wana naofungola bino, babandi lelo te. Marlène, soki balingi baboya na Dieu merci, mbisi baboyanaki kala. Bavandi ka mpona baya misu, bazo baya, bazoyebisa bango te: vanda na mobali, noboya eloko te, mobali azalaka boye, bagene tututu. Dieu merci na modèle alingaki Marlène. Bana mama oyo naobeta bino histoire vrai, okoka te. Ata azalaki nde koyiba kote mosusu, ndenge ezalaka, sosa lupanga kwakwa, akoka kolia nini te, sosa lupanga mpona kolia ekele malamu bateka to bayiba. Ndenge baokende koyiba, ye mosu alia bansongi nde na bazinselele. Mais de base na ye alingaka mwasi neni Marlène. Aza na onga na oloba na okosa te, wana yaki bolingo. Soki lelo bazoyebisa bino ke o te, ezaka mpona likambo mbongo te, Marlène alingaki susu nani Dieu merci te. Eza likambo mbongo te, yaya. Soki ezalaki likambo mbongo, likambo mbongo ebanda lelo te. Marlène ayebi ke makambo mbongo, Dieu merci nde banda kosala badepense. Eza likambo ya lelo te. Oyo te bazwa ye mbongo te, alingi su te. Il faut boyeba siko cause nini Marlène alingi susu Dieu merci te. Batunaka ti, parce que tokopesa mpe Marlène faute te, tokopesa Dieu. Il faut po to po bozwa conclusion bien, il faut Marlène yo boyi Dieu merci mpo na nini? Dieu merci mwasi nazoboye po batunaka bongo. Kopesa nanu mutu, bopesaka na mutu moko faute te. O te Marlène te, bango mibale ka moto bango wana ndako wana, bino bondo kozala te. Bino bozwi kaka matière mbala moko bobimisi boye ti. Mais sikoyo bango moto bavandaki bambula, baboti, ye moto ayebi, ayebi mobali ne koleka bino nyonso. Botika koloba loba ebele. Marlene nde ye moto ayebi Dieu merci koleka biso nyonso. Sikoyo atiki bomengo wana, il faut botuna cause nini? Parce que asangaki eloko te, mais atiki yango. Yaya, bosanga na moto faute te. Oyo te akosi ye, yaya, Marlene babanda kosa lelo te. Me azalaki kaka na libala yango, me sikoyo atiki, abi nyonso tikala, il faut otuna te. Bomoni presque mayele ekendaka. Parce que Dieu merci ndenge aza wana, ayebi ke makambo asalaka na ye, Marlène alimbisaka. Mais Marlène sikoyo, mpo Marlène abakolinga ndenge akobima na ndako wana. Bino bocomprendre te. Marlène bakoluka sika eloko nini nga mpona bima, eye kotombe mpe makambo bambongo babiloko nazomona bambongo ba, il faut akopesa ngai, oyo akopesa ngai réponse bambongo nyonso ebimi nyonso te. Eza likambo wana te. E likambo wana mpo yango noboma libala. Akomi nde na engagement na ye mosusu alingi te. Yaya, mwasi soki alingi yo susu te, ye akoluka eloko moko mpo aza na réseau bato bapesa ye. Kanga na to nayebisa bino bana mama, soki omoni kaka na libala mwasi soki akomi kaka koluka ba raison boye, yaya seka azoluka porte ya kobimela mpo aboyi babima ye te, aboyi mobali nde na te, aboyi mobali, aboyi koloba na bino ke aboyi mobali ntango azangi mbongo, aboyi mobali aza na mbongo. Mayele te mwana mwasi. Bato balanda seng mbongo bakanga kate mwa akufi na pema. Bana nani bafitsa mvuma te bango wana. Kema nyoka bango wana koswa yo. Buzoba alobi na bino boye atiki ne na bomengo me akeye. Alingi koloba na bino te ote na boyaki na ngambo na lie mbongo te, atiki Dieu merci na ba moyen na ye ya ke na ye. Mais elobi ebele. Parce que mwana mwasi na beti bakaliki abi soki na bino aboya ye ntango ote akomi na difficulté natike mwana aza mwana aza stable na ye ngai nakende alingi te atiki nde bomengo bino soki bozopesa foto te bo te batunaka mutu oh, ye ndenge nini aza na nyonso mwana mwasi anatiki bomengo yaya makambo amona na makambo amonaka eza kaka ye tokopesa faute bongo te yaya na vie soki oza kaka bongo boza na problème na bato bacouple ebele okokosipo okokoyoka bango te parce que mwasi aza na nyonso me atiki yango andimi na bima. Faites attention ako ndenge bino moko basi bolelo na soka nde bozobo bolela makambo nyo talaka moto wana abimi na 400 fan mpo na nini na mbongo nzimbu nzimbu l'argent lala lulala ebelebele te tokolia bongo tekele bumba abimi na basi ya mabala te omoni yango parce que se naloba likambo na miso basepela te yesu ko atiki yango abina kei na ye nga mokolo bayembaka kaka Marlène wana ya na obimisa lelo nalobi kaka nde tosolola ngabi omoni ngabi Dieu merci andimi bayemba mwasi boye oh là là makambo ebandi bato bakoma kotisele badoti nzembo kaka omoni mwasi mosusu ko bino bavedete bozalaka mpe prida mwasi na yo bolinga kobimisa boye te tolobaka ngo lelo awa ake mosika te Marlène soki alingi abima akei bana mama bokanga date biso mosusu tobona biso mboka ekufa Marlène ake mosika te sosa lupango aliaka ne mosika te oza na mwasi na yo yeba eloko mosubi eloko nde so nasali ekobeta ndenge eloko so nasali ekoza yeba komaîtriser yeba kosolola yeba kopose likambo Dieu merci berare mosusu nayebi te bino boyebi sens ya libala te omoni mpe eloko ebomi Dieu merci basentiment na prouve bango na prouve bato bakomonaki na linga mwasi na te baprouvaka bato na libala te yo moto kosouffrir tala batikeluka bama nzembo wa yokaka nga na nze oboya oboya te okoyoka ye eza lokola ebelebela te Dieu merci okolia bongo mwana mwasi ya mayele abi e asali nga nasala yango lisusu parce que nzembo na moto etikali bolingo na yo Nzambe Marlène abomi mwana mobali oyo abomi ye omoni ata lelo bolobi mwana mwasi nazonga aza so na bolinga Dieu oyo afingaki Bongo ata fingi kasi Dieu merci asali ka bongo te. Oyo afingi efina aza bongo aza elongi aza bo eza kofinga te azo rappeler ndenge aza. Omoni biso ngaka ko confondre likambo. Bakolo banga ndoko simo aza pembe afinga ete pembe ngo kula kasi naza pembe na metisi te. Afingi pe ye talo bino eh, tala ye kuna elongi aza fini te ayebisi bino ke nde bomonaka Dieu merci aza elongi boye aza boye afingi ye te arapele ka ndenge azalaka te. Bino bosakona kofinga afingi ye te oyo te afinga no bino boyebi afingi te alobi neka mobali akasa ye mpo soki alingaki ye te mbele bakomi te parce que sosi boboti na moto olingi me ye andimi na ye ke atika bome bozomona yango eloko yango mwa flu te yaya likambo mpo na kopesa moninga faute ya il faut ye moko nano raisonner mingi bolobi lobi biso bamiso bobalabala misu mpe badivorsa me ndenge nini ya moninga bozotelemela yango makasi bongo bozotelemele makasi boye ndenge nini eloko omoni eloko wana ezaka bango na na nani na Dieu merci bango na Marlène bayebi makambo wani mwasi aboyi ya eza likambo mbongo te Marlène alingi te yaya parce que soki ayaki likambo mbongo modele ndenge eza mbala liboso te basala biloko wana toloba te ke Marlène mpo aboyi nani mpo ote mbongo na dépense te Marlène abanda oluka porte ya kobima na ndenge nini parce que mpo azala na raison ozo comprendre sens te eza ya babandi lelo te mpo na nini Dieu merci akomi na suka te Dieu merci akoki kolinga na ye mais mwasi oyo alingaka makasi okoya Marlène akozwa ye su te omoni Dieu merci akokoma ndeka bagoute lese agoute ati ke avandisa ndenge bolingo ndenge avandisaki Marlène yaya mwana Dieu merci alingaki mwana mwasi oyo Marlène eh! Ezalaki lokola lilemu na mbanga ekangama eh? Lilemu na mbanga Ebele ebela te tokolia bongo nati lokole Papi Mbo eh, je crois bakam trésor putu bacamarade bapapi Mbo baekeki na bango bapapi Mbo nati lokole je crois basolaka na bango eh. Na banati lokole wana na sens wana ebele ebela te tokolia bongo odeti nzongo yanda Na Hollande oyoki likambo yango Mutu soki adivorce batunaka mutu moko te, il faut yeba cause nini bakomi ti na niveau bandima divorce. Ye mosusu mpe mona Marlène aza na raison, ye mosusu mpe mona nani Dieu merci aza na, il faut mpe mpo na nini parce que eza kaka te likambo mbongo wana yango tokoki kosepa tokozwa mpe solution likambo mbongo. Dieu merci akozwa mpe na barelation mbo azwi mpe mbongo azwi mais mpo na nini ekomi kaka il faut tokabwana non il y a quelque chose qui eza na su ya mbongo. Marlène asalaki na position ya koboya ya bomata bokita motu soki alingi yo te alingi yo su te na bolingo mwasi moto alingaka soki mwasi abi alingi yo su te ya omata okita ata azopesa Dubai akozala so na akolingaka asisa na akende ke affection na yo esili yaya bafoxa mama abi bafo mama na biso aloba nanga bamama abi bana na nga mwasi moto alingaka mobali jamais yo kolinga nga te soki olinga na koniokola yo ah ako bamama bangala miso pa bafanda na mibali ebele bafanda mibali bambula ebele bayebi abi mobali mobali te nga mwasi moto na kolinga yo soki yo bandi nga na koniokola nayebi ba point faible no nde na kosala boye yango bapapa na biso bavanda nie abuja me abangaka mwasi na ye seka yebi ntina abi nga nde moto na kolinga yo abi soki omoni kaka na mwasi alobi noki nalingi yo te mwana nga tika ata ozongisi ye atikalaka na eloko wana na motema oyo nalimbisa ye te abi oyo balimbisaka baza mingi te mwasi alobi kanisa mwasi sukosoko aboyi yo oza na biloko nyonso to wana mbongo aboyi yo eza sine moko ifo sosola seki eza eloko moko eza danger ngabi mama mpo wana oloba abi o oh, nga nazoyebisa bino parce que nga na eza na experience parce que naza na libala mobali aza na mbongo boyi ye seki eza eloko moko boye eza eza eya danger natiki na nga bomengo nakei eza ya drôle te lala lulala Claudine eya les femmes de Valais na Grenoble ekendaka bongo héritier wata soso lembe yo kaka Nyonso makambo ebele ebela te tokolia bongo depuis kipomba yo bongo na nga Ya solo bamisu bazolobaloba otene eh, bino bongo bino bongo buzoba. Ote te yaya, bango mibale kaka bayebi cause nini bakoki kokoma na niveau ke bakoma na séparation. Biso tokoki koloba banda lelo ti Yezu akoya, soki mwasi kaka alingi na ye te, alingi te. Eh. Bino bozosangana kolinga parce que biloko mosusu eza mpe basentiment. Na prouve bato na kobala mwana mwasi wana na te yaya, koprouve biso te. Yo moto okosouffrir ye moma obalaki na sentiment, obalaki mpo prouve bato, retour nango esimbaka kaka mabe. Oyo akoma okata nzoto, kasi ntango azokata nzoto, mobali nde moko moto andimaki ti. Yaya, Marlene na nani, eza nango makambo moko ya mbongo te ya bango mibale. Ka Marlene alingi lisusu te, bomata bokita, Marlene alingi su te, alingi na ye su te. Yaya, bofinga ye te, o boloba na ata afingi mobali, afingi mobali te, arapele ka ndenge azalaki elongi mabe, afingi yo te, arapele ka biaka elongi mabe. Bon, bafingi yo, bafingi yo te. Bon, aza ndenge nini, ndenge ya moneli ye te, parce que biso tomona biso ya mosu aza ne bien, mais mwasi alobi aza elongi mabe, parce que ye moto alalaka ne alamuka amonaka bien. Ntango soso azolela, azomona elongi nde ezobima na ntongo, alobi nini kaka, arapele kaka biso, afingi na ye te. Ebelebela te, tokolia bongo. Piero Itela, besenga nde balondo yo bongo na nga, Ekendaka bongo na sens wana, parce que soki eza bongo te, eza mawa. Soki eza bongo te, eza mawa. Bandeko, nazobisa bino na solo, grâce à Jésus kaka ezala na nani na ye, soki te mawa. Alingi ne lisusu te yaya, alingi te, alingi te. Ebela ebele ebela te, tokolia bongo. Soleil Wanga, mabele mame. Héritier Wata, soso lembe, ekendaka kaka bongo. Mabele mame. Ive Bonga, yo bongo na nga nakotia na miniature. Mikolo omeki kaka nakotia bino na miniature, bino nyonso. Soso ameli ngando, bokobika lufulakari yango wana ya eza eloko te. Toswana, toloba, tosala nini, balingi na bango su te, alingi na lisu te. Yaya, métis a changé côté pembe ako ndenge mpe komiso ya elengi mwa hede hede. Me abomi nani? Abomi mwana mobali oyo nani ti, nani? Dieu merci, Dieu merci, Dieu merci. Azomona siko Dubai ekei ya pembe, sakanala Dubai ya pembe ekei, zwa na yo. Me wana fondation keba nioka Marlene, Dubai ya pembe abi bo omunde na nakei image ya Dubai ya pembe ke mama Dubai ya pembe na mbeto ndenge detinaka, nguri ya okota wa bobo munde mwaka uwa. Claudine Eyale, la femme de Valère na Grenoble, eza wana ndenge ekendaka butu malamu.